Parce que moi si balinga kaete po azana tolo abo côté les mains to simate balinga ka moi si na bizaleli ya na Bible et lobike la femme sage bâtit sa maison. Donc femme sage wana yende ya ko bâtir ndako na ye. Donc moi si balinga kaete po azana taille bien azotambola bien te okokuya bandeko bazanga na Afrique bamonaka biso tozana poto soki ya denzu abali mundela tindeli bango photo bango bazana bamonike ya denzu vi na ye bongi parce que na Afrique conception la majorité ya population bayebike na poto so bali mundele okomi na mbongo koleka ya didi kinwa oni soki obali mwasi eke mwasi wana abota kate elakisi teke nzambe apimeli bino te voilà te soki obali pe mobali mobali na yo abota kate elakisi teke nzambe apimeli bino aboko pesa bino nzambe alingaka bino mais stérilité ezali phase oyo nzambe akoki kolekisa bino na preuve po bino nde bokoba na mabondeli. Et voilà, très chers internautes que vous suivez, il y a des tout à travers l'internet dans le monde sur www.vrt116 TV et Congo Elengi. Vraiment que très bel moment où tout ça on a bien partage, très belle émission, examiner toutes choses avec Yadinzo et les frères Armando Ngoma Kinanga. Vraiment que au moko ya bino Yadinzo alobaki azuko zongela les frères Armando azongela ke natina osala bezité natina oluka un succès te natina ya ko s'en charger pe na batute donc ça d'une manière moko za enseignement na ye oyebike batebele ba posaka ngo to pesi bino nyonso bamboto bolinga vraiment ko landa ya denzu so bomoni elongi ya frère Armando na ya denzu. Voilà, tu ebike na tendance nyonso ndenge bokomela biso to andimaka yango donc to acceptaka yango mais de fait que za oyo malobande Bible nde malobande onzamba sala ki mokeli poto vivre. C'est pour cela ya déjà le bi lelo le soazon les frères Armando na pia ki bino thème lelo to lobela sur le mariage parce que na kati ya mariage to ça na ba divers rebelle na kati ba divers wana rebelle na kati par rapport aussi na analyser que loko par rapport ya ndengi biso pe to ko vivre libanda ba parents ba botaki biso to komi une année 2 ans 3 ans 10 ans 15 ans 20 ans 25 ans 30 ans mutu na mutu pe fa longwa pena tiki ba bota sala ya famille. C'est pour cela raison pour laquelle que tu tout expliquer kaka réalité nini mais réalité wana to yebike Bible pe na kati et qui sala biso parler yango et puis ça biso bokaste ezana ba biloko ebele toujours wana on a kati wana en tout cas émission alelo exacto comme boza la prête vous avez biki na bino comme d'habitude ndenge nga koloba parce que ma commune yango et pouvoir biso toye bake non il y a des gens en ligne frère Armando azome mabiso kitoko be mabe frère Armando bonjour bonsoir ki bande ko ba landa biso partout bazami muso ba landa biso na moy muso na tongo muso na butu to pesi bango ba mbote d'une manière générale mbote na yo mbote ya denzolezitu merci na bande nyonso oyo bazo suivre biso nenga yo lobike so ki question ezali soit so ki sujet ezali to zongeli bango po to pesa maté. Voilà qui les frères Armando zongeli biso bien aimé yo landaka mingi ya denzolezitu na musika na Europe et Océanie, Amérique, pe Asia. Donc, tu y a sur 5 continents, ils ont la biso. Tout ça, na confinement. Est-ce que confinement, on a posé une question pour nous parce que nous avons maïl. Tout ça, nous avons vidité. Nous avons que vous avez intellectuel parce que nous avons écriture, nous avons en tout cas, il y a des gens qui sont là. Il y a des gens toujours, nous avons une académie de movies pour lobby, tout ça, la sous vraiment, frère Armando. Les autres bandela nous, papa na maman, pour babota biso basala ranine basala alliance babana biso pe to kola to sala ranine to sala alliance après faut tika parler mais les leçons total en Afrique et comme les ba difficulté mais pour ba difficulté wane ya na lingi na mema bino na makomi nde to kozwa ba résultat na yango. C'est pour cela ya déjà apesi bino na ba introduction o avant to kende na ba conclusion frère Armando mariage ezanini selon Bible. Bon, au moins, selon Bible, mariage est union, ou soit alliance entre moisi
na mobali. Yango wana nzambe alobi que l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Donc mariage selon nzambe ezali union entre mwasi na mobali. Donc eza alliance mobimba. Yango wana bibliquement to bengi yango mariage. Vraiment, voilà. Yango na ben na bino tozana na babik. Hein, bon mwende tozoki tozana na babik pamba te to mona lelo ba conséquences et yeli biso na mabala ebele, manque enseignement, ben manque éducation. Yango raison pour laquelle que réalité wana zwata na yo. Tokoma na ba point wana. Siko yo opesi biso e yanoke selon Bible bande ko balandi, mais opesi biso verset hein? Non, bon, mes versets tozana na nani hein. Voilà, j'attends yo papa Armando. Voilà, en attendant les frères Armando Ngoma Kinanga, tu peux essayer de voir bon, tu peux essayer de voir. Na ligne pena baksa point oyo en attendant ye azo lokila biso verset yango. Lelo ba pasteur lelo bazana devoir oyo lelo ya ko enseigner biso pe ya ko apprécier biso. Ya ko te ya biso parole de Dieu. Mais devoir mususu oyo to kuti na mukili oyo biso ba membre to bakisi bango to ye barate. Lelo biso mongo to komi ko sala ba mabe na biso mais to komi ko memela ngo ba pasteur mais consciemment oyebi ke nga pena naza muta banzonzingi nga pena naza na nga muta gauche à droite mais soki mbebe kwei muta liboso obenga nani passe pasteur aboni pasteur yaka na parler bien nazoya o memela pasteur makambo oyo yo moko oyebi yango ke eza mabe omoni devoir to pia passage dans Nzambe. Voilà, il y a des nzuluzi tout n'aimike. On se peli dans quoi frère Mbando. Voilà, donc verset biblique. Verset ezali Genèse chapitre 2 le verset 24. Et le Bible. C'est pourquoi l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviendront une seule chair. Donc Nzambende a établir mariage entre mwasi na mobali po bango mibale bazala nzoto moko mutu moko yango wana to bengi yango mariage selon la Bible. Vraiment. Voilà preuve que parce que na souka pour tout ça la rata yango ya déjà pesa kabino déjà na ba commentaire pour bozala na compréhension d'une manière générale pour na faciliter bino pe na temps. Surtout que na les 10 commandements to yebi que na Exode 21 à 17 mais surtout zwika na 20 wana to tangi na 15 eza ne loro mo ba komana kati wana 10 commandements. Wana na chapitre wana to ebikete frère Mando so ko tangela biso ka wana Exode 20 15 hein? 15. En fait 25 wana et le dit que tu ne déroberas point. Donc ezake okoyiba te. Voilà. Okosala kimuyibite. Voilà. Donc Nzambende a interdire nyonso oyo ezali muyibi na ba sens géné voilà sens nyonso voilà to zuika moi parenthèse wana parce que na sens parce que au moni so ina memi bongo na lingi de bande ko ba comprendre ngai na yo ki muyibi wana to lobi eza muyibi ambongo tendengi to yiba komi ko kanga batu na mboka na biso kuna ndenge ba kanga batu mususu eza ko yiba elamba te ki muyibi eza na ba sens ebele so to teba détail nango ata soki na ye awa bwe na sololi na frère na memi biki na ye sans ya yeba eza ki muyibi ozwi mwasi ozo vivre na ye yo o renarane na biyenga eza pe ki muyibi wana nde yango kutepiaka Nzambe kanda ça c'est vrai omoni mais ya mbongo okobongwana nayo frère Mando toke Bible elobi na biso libala ya liboso ezalaki ya Adam na Eva ebongo mwasi ya coin azalaka nani bon omoni bato belé va poser la question oyo parce que na la déjà ba église belé baloba ke mwana Adam oyo to bengi na Caïn mwasi na ye ezalaki démon moko boye bato belé baloba kango mais biso to lobi ke na ton ya kala mariage entre ba frère na ba sœur ezalaki na ba autorisé donc Caïn azwa kinde petite sœur na ye abalaki. Or Bible ezoyebisa biso kaka sur Caïn na Abel. Donc Adam na Ève babotaki bana ebele. Bana basi na bana ya mibali. Et kuna nde tokoki kopesa verset toza na Genèse chapitre 5 le verset 4 Genèse 5 4 toyeba ke non Adam na Ève babotaki bana ebele ezaka Caïn na Abel te.
chapitre 5, Tobani na 3, Tokitna na 4. Je lis au nom de Jésus. Adam, âgé de 130 ans, engendra un fils à sa ressemblance, selon son image, et il donna le nom de Seth. Les jours d'Adam après la naissance de Seth furent de 800 ans, et il engendra des fils et des filles. Donc, Adam et Ève, babotaki kaka Caïn Abel te. Babotaki Caïn, Abel, Seth, Nabana basi. Maintenant, Caïn ye azwaki ndekona ye ya mwasi abalaki ye. Pona tango kala ezalaki lisumu te. Kozwa ndekona yo ya mwasi obala ye. O bobotami biologiquement tata moko mama moko. Tozui pe na Abraham. Abraham na ndekona ye aussi Nashor. Bazwaki pe en fait bana ya bandekona bango. Donc na tango kala babengaki yango inceste ezalaki lisumu te na tango kala parce que nzambe aliaki ke bato ba se multiplier. C'est bien après que et comment que lisumu par rapport ya ba loi ya Moïse. Voilà. Frère Armando tolandi réponse ya frère Armando Ngoma Kinanga ndeko benga biso ndenge bozo benga ndenge bozo komana ezo sa kitoko yango moni ya denzu azo sala pe fort azo même ata 1 heure du temps oyo aya asolo la poto tila bino. Merci na bino ndenge bozo abonner lisusu ebele na Vérité 116 TV ndenge bozo abonner lisusu encore na Congo Elengi. Na yebisaki bino dernièrement bozolanda ya denzu na Congo Elengi na Vérité 116 TV. Oh mais ya denzu non Congo Promo eza chaîne mère ibisika ya denzu abimela bisika ya denzu azalaka naza peka akuna. Donc bomwe na moment ya confinement oyo bato mususu azomona ngapona leka na Congo Promo na Congo Promo te ya denzu pazaka kakuna. Bosilika na bino te naza kuna. Bomona biso na ba tendance moko boye poeza na bimission mususu par exemple awa moyen lekezate. Kuna ekeleka na moni bino kuna bo mélangeaka botsaka bo c'est pour cela chaque invité a sa pena ba critère na et ça invité musu parolo ba te bino bo mélangeaka boye ça va pour me to memie to sale mission na bon ça va filer nos charges c'est pour cela ya déjà bino bo s'abonner pe belé na Vérité 116 TV ndé bo ba enseignement ya notre frère Armando Ngoma Kinanga isa bon frère voilà c'est pour cela bo moni enseignement ya français ezali ya linga ezali mais toujours ça la bino pe ba traducteur musu bo bando monango to bansa la bino be mission bo bando zango sous-titrage na c'est sous-titrage la kisi tozo lo bango même na lingala ou soit en français mais sous-titrage ezo en anglais pour te faciliter pe bande ko mususu hein to lo baki to salango d'une manière générale puis parce que pour te défendre pe excellence donc pour faire notre monter l'excellence c'est pour cela ya denzu mes frères Armando opesi biso réponse à question na mais ndenge nini mobali akoki ko bala mwasi na ye soki akomi na temps oyo abala. Bon ya denzu moni biso tozo répondre par rapport à la Bible. Bibliquement parlant, mobali akoki kobala mwasi na ndenge ke soki ozali un homme spirituel il faut sambela na nzambe nzambe nde akolakisa yo mwasi na yo. Maintenant soki oza homme spirituel te ndenge ya kobala mwasi ezake omoni mwasi na nzela osepeli na mwasi wana so tango osepeli na mwasi wana bino mibale boyokani nanu bosolola nanu après oke kotala tata na ye parce que mutu oyo akoki kobalisa mwasi ezali nde tata soki mwana mwasi wana azana tata te donc tuteur na ye mutu oyo abokolaka ye oke okutani na ye bosololi osengi loboko mwana mwasi epai ya tata na ye tata na ye nde akosenga yo nyonso oyo ye akolinga parce que libala ezali opesi bapesi c'est ça le vrai mariage tango osali yango opesi oyo basengi yo tata na ye apesi yo loboko mwana na ye voilà mariage tobingango mariage traditionnel après kuna Bible elobi na Romains chapitre 13 le verset 1 que nous devons respecter les autorités donc kuna nde il faut nde bo kendende na la mairie bo salande mariage civil à partir ya kuna nde bokoki na bino nde kozala mwasi na mobali. Voilà les frères Armand. Eh bien, tous on a place wana avant que na 4e question mais 4e question na biso les frères Armando na ndengo lobike yo pesi yo pe ba pesi yo to monde ke mobali yango moni na kobala mobali fo sala abongisi asololi na baboti na ye papa naza na fiancé na ngai
na banza yango basaila biso étape ya fiançailles pamba te bino mibale pe boye banana no bizale pour mobali azana éducation na ye oya uta na ndako mwasi pe azana oya ya uta na ndako donc faut sangana mais era basangana na kati mobali pe fa copier mwasi pe fa copier mobali mais mobali fa zala nano na patience ya makasi parce que lelo ba divorce musu ezo na be compréhension muki mobali so alobi na mwasi yilanga na kopa mai mais kuna mwana zo lelo kabi ya denzu sunganga pelanga kopa mai boni ozo mankenga be compréhension wana oye biloko miki wana pamba te mobali azui tante ya koyekola mwasi na ye omoni biloko wana yango ba devoir wana to pia bino ba serviteur très bien yango wana ya denzu omoni nga na kei na ndenge biblique non bibliquement parlant osa clair ngai na pesi détail au pamba te ba ndeko ba comprendre vous avez raison en fait avant que au bala moi si il faut que le moment ya fiançailles maintenant problème est aboye omoni moment ya fiançailles ezali moment oyo satana atontaka bato ebele parce que ceux qui osana maîtrise beaucoup ça la fornication. Or il faut des ezala après yango wana soki osepeli na mwana mwasi kende déjà il pa ya baboti na ye bosololi ngana zolo bango d'une manière spirituelle bo sololi na bango ale boko zala na temps ya fiançailles po au fait bo s'étudier yo oyeba ye pe ayeba yo mais na moment oyo boko zala na fiançailles wana bokoki nanu kosangana banzoto te sinon tokobenga ngo fornication parce que les gens ba frère ebele ba confondaka fornication impudicité na adultère ba confondaka ngo mais nyonso eza différent fornication ezali tango ozo sala ba rapport sexuel mariage ezate wana tobengi yango fornication maintenant adultère ezali tango obali déjà mwasi na yo mais ozo bima lisusu na basi ya libanda voilà tout bien yango adultère. Maintenant impudicité ezali soki ozo sangisa nzoto na yo na basi d'une manière en fait en désordre. Donc likamonios oyo ezali lié na sexe to bengi yango impudicité. Donc masturbation ba film ba porno donc ozo bima na basi ebele to bengi yango impudicité. Donc moment ya fiançailles ezali moment ya observation. Boza ko observer nani mais bokoki nanu ko sala ba rapport sexualité sinon ekozala fornication lisumu panza. Est-ce que lelo pena la jeunesse nanu lelo to longola nanu ba papa lelo pena la jeunesse tan wana bandeko tozwaka ngo lisusu bon omoni yango wana bible epesi biso 3 catégories ya bato tozana ba bato oyo bazali spirituel mususu bazali charnel mususu bazali physique. Tu vois, donc voilà. Soit animal. Donc, tout ce qui a yebi lilo bananzam, il faut obligatoirement moment ya fiançailles, bo simba nanano banzotote. Ceux qui ont yebi lilo bananzam, bien qu'ils a passé, mais ceux qui ont yebi lilo bananzam, au kokina nous ça la rapport sexualité en accord avec 1 Corinthiens chapitre 7 et le verset 2. Donc au kokina bo koki ko sanganana nzotote parce que les ali moment ya fiançailles. Kaka nde tango boko bala nande boko pinde ko sangana banzoto. Voilà, mais différence de ce que kosangisa donc il ko sangana nzoto donc ko sangisa nzoto. Voilà. Voilà un grand merci na intervention ya notre frère Armando Ngoma Kinanga sur très belle émission Voilà frère Armando mais sur total na ndengo lobi wana ke biso yango ezalaka ke yo pesi donc mobali ayo ko pesa na famille mwasi pe baso ba pesi ye mwasi mais sur total na biso na Afrique ba image za wana soki okoki ko illustré yango bandeko bazomona biso ekoma lelo to koma ko pesa ba groupe électrogène to koma ko pesa ba donc na ba coutume ko donc lelo échanger faut ko pia mbongo ebele faut que pesa ba biloko wana ebele mais bibliquement soki totaliste ko biloko wana ndeti pe komi ko freiner jeunesse ebale donc okendeka nzela mukuse ndezo facilité pour par rapport au pe mutu amoni tant on a juna préparer faut na pesa $10,000 pour na libala pour ça ba famille mususu lelo yoka ba koma osenga na ba TV il paraît pour biso pe totiki mo Afrique mo kala parce que dépasser déjà 10 ans au tika ki mboka na déjà au komi pe mutu akala place okende omoni en fait lelo cupidité et kota tina kacha ba famille
bakomi kosenga biloko ebele. Mais normalement d'une manière logique, mariage ezali bon au fait tozolo bango na terre moko boye, mariage ezali ko futa prix pour ozwa moto. Voilà. Mobali il faut afuta eloko pour azwa mwasi. Maintenant eloko oyo ne ba parents ya mwasi ba kosenga yo et ko dépendre na tata na ye na maman na ye ko dépendre. Et ko dépendre bango tant monsieur ba kosenga chemise ou ba kosenga mutuka ou ba kosenga meto et ko dépendre na bango bien que ba famille ebele ba komi ko abuser ba komi ko demander trop. Mais normalement wana isa mariage te na ndenge ke mariage isa simple. OK parce que ceux qui tozongi na Biblia to komona ngo bare ezali ke ba parents ya mwasi ba kosenga yo quelque chose kaka symbolique. Bakosenga yo quelque chose symbolique, soit veste, soit cravate, costume symbolique. Au pesi bango yo pe ozui mwasi na yo. Mais malheureusement lelo ba tu ba komi d'une manière cupidité et kota mingi. Ba komi ko demander makambele. Mais ceux qui olingi obala ba sengi biloko wana pesa oyo ozanango capable. Au pesi bango pour libala ezala na mbutu te. Voilà, yo lo bien mais toujours corjete, toujours lo ba o toujours mona. Lelo ndenge ozali banda bwe. Soki mwasi na zakuna na obala ete bosolo la ko yebia otindaka pe mbongo na ba noko baliaka. Soki pe noko azana problème kama fiancé na yo abengi otindi pe mbongo pe afuto mais mukolo yo olingo bala noko na papa basangani famille ya mama donc famille paternelle na famille maternelle basangani te po bayeba ba reçoit liste ba pesi yo lelo boto lo bandengi biso ekomi kuna surtout na Congo na Angola. Oya kama liste biloko bakomi ko senga ebele donc to loba mais siko nini oye salike lelo to koma na niveau na ndeta ko senga ba $5,000 pe na 5,000 wana eza lokola mbongo yo ko pesa mais na kati wana eza suna biloko yo ko somba okoya okoma peka na ba 15,000 ba 8,000 ba donc ba 10,000 avant ko to koma na bani siko nini oye salike biloko ngwe mata parce que so total lelo ba papa na biso il paraît babala ki tendenge biso to sai bala ndenge ba boti biso nde biso siko to komi ko sala plus ki bango yango wana siko ba mariage komi bongo ou bien za kaka monde yango android omoni ya denzu soki tozongi na makomi to ko sentir que na tango Moïse Nzambe apekisaki bana Israël babalanaka na ba ekolo mosusu kaka bango na bango. Donc tozongi na bato na biso ezali préférable soki oke obali na famille moko ba yebi liloba na Nzambe baza chrétienne baza ba yebi liloba kuna nde mwa différence ekozala par rapport ya entretien. Mais soki oke obali na famille oyo ba yebi liloba te il faut s'attendre que okosa la face na makambo belé oyo ekokamwisa yo parce que ma famille ebele ba komi ko abuser bazo demander trop excessivement vraiment surtout so mo bala zali banda très bien Europe Amérique Océanie Asie to bengi yango cupidité ba komi en fait libala lelo e commandé bazotala nde ba bien bazotala lisusu amour te on wana eza libala te yango wana il faut vraiment Nzambe alakisa yo mobali nini okobala mwasi nini okobala ezali très important. Sikoyo na nyonso wana ba pesi yo biloko wana ba devoir wana $5,000 ya libala opesi biloko nyonso opesi ba pesi yo mwasi siko eke mwasi ye 2 mois bien bo vandi na mwasi 8 ans yo zozwa patience wana pena ya kibunzambe okolinga peka wisa par exemple na 8 ans wana yo pesa biloko nyonso na famille omoni herba azwa mbongo wana ba hebike mwana biso abali nesemo akoki po okeni pasali 8 ans tozo so tolo baboy bakawane yali omona mwasi abala mariage leka kitoko batu balia ba mela ba pesa biloko atala te akenda pe boye mwasi 8 ans botaka te mais mobali pe na kibunzambe azozwa patience wana siko mobali na ndengi déjà ça sala nyonso wana un jour akozwa pe conscience ate na mekana otika mwasi na landa su nzela musu peut-être ngape fona bota est-ce que ezali sumu question na ngaya ngwa ezali sumu omoni ya denzu la Bible dit que l'homme ne se sépare pas de sa femme. OK. Nzambe alingaka divorce te. Voilà. Soki obala lina mwasi vanda na mwasi na yo.
qu'on s'est divorcé na yete. Pour le pire, pour le meilleur. Voilà. Balobakango. Tobalani pour le pire et pour le meilleur. Oh, le pire est la kisi makambo mabe. Donc, bon, la kaka. Le meilleur, makambo madame. Donc, ce qui moi, si na obali, balani, il faut bazale sika moko. Ata ce qui moi, si wana abota kate, boko zale sika moko. Ce qui ozala kati ya bonzambe, on peut sentir que ezande nzambe avant ataye yo akolexen banzela ebele. Abraham, moi si na Sarah, abanaki ko bota te. Bien sûr, to yebi. Donc, wana la ki bonzambe, il faut ozala kaka. Okoki jamais ko séparer aucun robala moi si mosusu boko vanda ka binombala ya yango wana soki okomi na kati ya bonzambe il faut avant obala osambela vraiment pour muzamba lakisa yo moi si oyo ya ko bala sinon te ekozala pierre d'achoppement pour na yo. Voilà frères et sœurs bozolanda biso na banda ko toyi bakawa nezali eza mbokela te eza ba circonstance to omona peut-être ngape ya denzu na botami pe na bande kwa basi peut-être na famille na ngezali ekipesa pe biso passe pour biso pe to libala papa dame bomoni sera balake bokami pela bo bapiaki groupe électrogène boy pas et comment osonga na ba maison mais botayango bosengaki yango na libala ale ekomi nango pe entreprise mais kuna sera ke boy ba difficulté yaya bokolia mbongo ndenge nini okozala millionnaire ndenge nini obali mwana nde soka zate sans impact moni na lingi na yebisa na bandeko nyonso oyo bazolanda biso bien sûr frère Amando. Omoni soki obali mwasi eke mwasi wana abotaka te elakisi te ke nzambe apimeli bino te wana te soki obali pe mobali na yo abotaka te elakisi te ke nzambe apimeli bino aboko pesa bino nzambe alingaka bino mais stérilité ezali phase oyo nzambe akoki kolekisa bino na preuve po bino nde bokoba na mabondeli. Parce que kozala stérile ezali ke nzambe alekte to mona Abraham ataki grand prophète mais moi si naye abandaki kobota te donc nzambe pe akoki kosala ndenge moko frère oza na ndako ozoyo kanga soit sœur ozoyo kanga soki oza na problème ya kobota elakisi te ke nzambe aboyi yo soit alinga koyote te nzambe alingaka yo mais alingi ke okoba na mabondeli o continuer na mabondeli jusqu'à ce que akopesa yo mwana. Voilà, yango mo est-ce que frère Armando alobake apesaka ya denzo elengi bandeko yo kolanda omoni na lingaka détail mingi po bo comprendre moni frère Armando ya ona bina bino bo s'abonner belé na www.vérité 116 TV nde bo sa banseignement omoni banseignement oyo zo pesa lelo na batu eza passe lelo to mona ngwa to ça la critique te lelo za mabala mingi surtout na poto na kolobela Afrique te pour Afrique na tika on peut pendant temps molai peut-être 14 à 15 ans mais lelo na amona na busala na reportage eza pe mabala mususu pe oke osala ngo bomona ka libala na basali ka de mwana fiançailles na poto oyebi siko pasteur apamboli libala wana azuku tu même temps ya ko étudier pe bango te mapamboli libala parce que mambwana ezo salama ezo salama actuel frère Armando yo moni loka bongo yebisanga siko conseil nini yo pesi na kati wana ya denzu yango wana biso to lingaka to répondre bibliquement to zonga to na makomi na kati ya makomi to komona ke mariage ya église ezalaka te malheureusement donc tozaka na deux mariage traditionnel na mariage civil mariage religieux na kati ya Bible ya denzu ezate ezande ba romain na église catholique nde ba inventa ba makambo ya religion wana parce que mariage religieux eza pona ba religieux onko biso ba chrétien toza ba chrétienté je crois que to peut ça déjà définition oyo mokolo moko oyo to lobaki ke chrétien aza religieux te baza na différence chrétien ezali mutu oyo atosaka mibeko ya Yesu yende aza chrétien alandaka Jésus-Christ aza chrétien mais religieux eza mutu oyo atosaka mibeko ya religion donc Yesu aza religion te Yesu azalaki mutu azalaki religion te donc religion ezali ensemble ya ba norme ecclésiastique ezali ensemble ya ba principe sacerdotaux donc ezali makambo mosusu
Donc il y a un mariage religieux et ça la caté. Maintenant ba pasteur rebelle lelo ba comment ko proposer ba sœur ba balana na ba frère. On parfois ma bala wana ezo umbelete ba kaboni na ba. Ils en avenir été. Yango wana tozomo nango ebele et surtout que ezana ba sœur ebele ya denzo. Lelo pasteur abalisiye na frère mais tango akokende na ndako ya frère ata na mbeto azo sepelisa mobali na ete makamu nyonso azo yela ngo epa pasteur tango mosusu pasteur azo bima lisusu na ye azo momo na makamango et ça grave yango wana mariage religieux et talibiso ba chrétien ti. Ah, mais au peu biso verset parce que bon comme là ya dendu na se wana te yango wana pe ngape moyen pe c'est bino verset ezate po na kati biblia mariage religieux ezate donc moyen pe na pe sa verset ezate na pe sa ndenge. Voilà les frères Armando bino vous avez serviteur nazo contredire te mais nazo kendene ba niveau ba comprendre jamais batu ba kenda ko célébrer l'église famille ya kana be invité pasteur sikoyo pasteur asimba la bible asimbi na meni o eza na programme ya mariage mais na kati wana bazaka toujours ba verset ba. Très bien. Maintenant ba verset oyo bango bazwaka ba adaptaka ngo to benga ngo ba verset adaptable donc eza ya makambo wana te parce que ceux qui te suivent yo ke libanda te na kati ceux qui te suivent Bible te mona na Genèse chapitre 2 le verset 64 na pesa ngo déjà l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme les deux devenir une seule chair to benga ngo mariage traditionnel ou soit familial wana etali famille. Mais dans ceux qui te suivent Romains chapitre 13 verset 1 que soyez soumises aux autorités wana to bengi yango en fait to kotiango na cadre ya mboka donc c'est ce qui te sali mariage na sens wana to bengi yango mariage civil yango wana to kenekende na la mairie civile. Mais pour le mariage hôtel de ville vous comprenez hôtel de ville vous comprenez bien auto bengi conservatoire voilà hôtel de ville donc mais mariage religieux il y a des jours exatés parce que église ezali maison de prière basala ka feti na église te yango wana Yesu tango akuta ki bato bazoteka na église afia kula ki bango et alobaki asopa ba pondu banguba bato asali ma maison sera appelée une maison de prière mais vous en avez fait une caverne de voleurs. Donc tokoki ko sala fête na kati église te parce que église ezanda kwanza mariage à église ezala kati tous ça dans mariage mi balé donc c'est ça voilà bande comme sous peu ba robo ya enseignement oyo ezanga été et invité mais comme là ya denzu mais la différence oyo pesi biso ya détail wana mariage oyo to bengi traditionnel oyo biso to bengi yango les sous coutumier pamba te balobi coutumier nde yango esangisaka ba parents ya banoko ba papa leki ba koko ba yaya to mona ba koko ba bina soki mwana bali et pesa que c'est na famille oui pesa que c'est moi serre na bango kuta balaki te mobile na kuta ke États-Unis plus le frère Armando avandaka parce que ba ebi awa soko vandaka awa ni mamuno so ya kitoko mais na kati ben na ina comprendre bande ko ba comprendre réalité mo eleke la biso pe na libanda lelo na biso na ba coutume ba memi biso na tendance wana ti suka mabale ya okoma soki lupango ezate okobala te po façon tozo kendila l'état te moto azo tiango mais l'état pe akomi kozwa ba précaution na oya zomona ozomona pla biso moto tozo komiti na passe mais lelo awa soki olobi yo africain obala mundele mais na ba mindele to mona bango basala traditionnel c'est ça voilà vraiment cette question vraiment pertinente non na bongisa ki biloko parce que na lingi na bande kotoza na bango awa na ba oyo to tika ba comprendre que passe en Afrique eza passe pe na poto eza mais na ba détail oyo nde yango esala pe bande ko basala nini bazwa connaissance parce que enseignement na bato belé bazo benga ya denzu bazo poser ba question ya denzu azo ko défendre côté mais ya denzu azo sala de tout moyen que bato ba comprendre. Voilà, la question à la frère man. Toza na ba frère o peto yaki to kuti ba o pe ba yeto yambi bango na ba oyo peto kuta na biso tuto sangani mais okamu be muninga pa bali aya denzu mariage nanga otalibu tata yoza mwana mai nanga o facilité pe na kepe na kangi photo na filmer na Congo promo to sopi rafingi ndupe na kimtia malamu azaka nango asalini atie pe na titre mais oyo kama bo libala na so bokeboye bango ba kokendeka na hôtel de ville
okamweka papa ya mwasi na mama mwasi peut-être na leki na ye mais biso ba africain okoya okamwa boye na mairie kuna bokepe na hôtel de ville boye batali pena boye mais mobali tata na mama baza na Afrique mais kaka na communauté boye bokepe 30 personnes masse bandeli batali sko yozo mona biloko différence wana frère Armand olobini parce que loko na ngende to lobela yango voilà il y a des ceux qui tozongi dans ma commis Bible et le dit que ne vous conformez pas au siècle présent, ne vous conformez pas. Au moins d'abord avant de répondre na lingina nous a sensibilisé ba frère oyo baza nandako soit na ba sœur donc to baka la cas général ba famille ba famille soki obala mundele oza mobali obala mwasi ya mundele ou soit oza mwasi obala mobali ya mundele tozo linga to choquer bino to soit to blesser bino te mais tozo répondre na question eza boya denzo na vie oyo tozalaka nango chaque famille chaque peuple bazalaka na makambo mibale ba coutume na ba tradition tolobango déjà ba coutume na ba tradition soki yo oke kobala na famille oyo bazala ba coutume moko te na yo ba tradition moko na yo te yebake okoti na terrain moko glissant soki osalike bate okoya parce que bozana ba coutume mon côté biso ba africain tozana ba coutume na ba tradition na biso mindele bazana ba coutume na ba tradition na bango tozo lo bango na ndenga mabete bato oyo babalana na mindele ezali ndele donc tozo pesa droit de réponse na clairci tozo pesa droit de réponse mais tozo lo bango d'une manière générale parce que bandeko bazana en Afrique ba monaka biso tozana poto soki ya denzu abali mundela atindeli bango photo bango bazana bamonike ya denzu vi na ye bongi parce que na Afrique conception la majorité ya population ba yebike na poto so bali mundele okomi na mbongo koleka ya Didi Kinwa koleka vita quand même mais to koma na point wana détail wana to koma na point wana donc problème c'est au côté na terrain glissant parce que ba coutume na ba tradition na bango eza ndenge moko na bisoté voilà eza différent donc yebake et kolekisa yo ba moment moko difficile en fait okozala coincé na makambo ebele par rapport ya muntu oyo abali mwasi ya mwindo soit mobali ya mwindo bokozala na ba conception mon côté et surtout ceux qui osent ma vie ya sanctification obali na mwasi to soit na mobali oyo azana vie wana te et koluka ba problème ebele yango wana na kati ya Biblia ezalaki autorisé te na bana Israël babala na kana ba mboka mosusu to moni ba Samson Dalida akoyesa ye to moni ba Salomon pe ba si ebele ba koyesa ye po bazalaki na ba tradition na ba coutume mon côté awa na poto soki oyebani na mwasi ata soki okena ba boti na ete mbala moko boke Nasidio beme boke kuna mbala moko pa bobala na bino Sidio ngana pardon Sidio lona eza hôtel de ville na hôtel au conservatoire boke kuna bobala ni na bino et oko sentir que ceux qui obali mwasi ya mwindo oko sentir que ozana moi liberté voilà ezali okoki ko sunga baboti na yo okoki ko bima koke mosala ozongi okoki ko gérer mbongo na yo okoki ko gérer vie na yo okoki ko kende église donc oza libre ya ko gérer makambo na yo mais soki obalani na mwasi ya mundele ou soit oza mwasi ya mundele obalani na mobali ya pardon mwasi ya mwindo obalani na mwasi na mobali ya mundele voilà mobali ya mundele on sentir que on dirait oza na ba réserve ebele na oza appel limité côté moko boy très bien en fait oza limité na makambo ebele pourquoi parce que bozala ba tradition mon côté ba coutume eza différent talana nous na biso awa eza na basi ya mindele ebele ba yebi na bango makambo Biblia te baza ebele bango nyonso te mais baza ebele ba yebi makambo Biblia te alors yo soki oza chrétien obalani na mwasi ya mundele ya linzo ekozala pierre d'achoppement pour na yo facilement okokoya parce que na tongo bolamuki ozoyebisa ye tosambela ozotumbola eti na butu tosambela avant tolala bango baza na coutume wana te
on na bango pe bazo autoriser na bango ke mwasi na mwasi babala na bango mobali na bango eza normal mais on biso to sala ba coutume wana te donc ezali vraiment terrain glissant makasi donc il faut vraiment qu'on semble là avant que obala eza très sérieux. Voilà nazo pesa commentaire ne loko poto sauter na deuxième phase on a que toujours comme na point wana bandeko boyoki réponse ya frère Armando na kati wana un exemple apesi détail nango ezali pour comprendre réalité wana soki yondeko tozo pesa droit de réponse te tozana ba kamususu awa na poto na ba makambo oya mabala otolo baboye eza tozana ba kamususu na ba communauté tina ba église ba pasteur ba ko traiter te pe ba otikala o traiter te parce que ba boti baza kuna pasteur tanzo ke olukalar ne pas fouta parler azana tanta kota na ba bureau à l'état pour sunga frère mais frère na sa mutema amoni pasteur a négligé kondima ya frère esa nini eko isami mais entre temps soka bisa ki était nzela yo zo ke neza nzela ya mabe frère a changer église tozo monango omoni na pied détail ezambwa ke la tebolandanga nazolo ba bien d'une manière générale ya onde nazo pesa détail poto ke na conclusion lelo soko bali mundele surtout biso ba africain soko bali mundele nazo pesa bino exemple moko to mona na TV to ebi bébé moko ayembaka na Congo bébé Rico bébé Chanda boyebi nzembo bébé Rico na pe bino référence po bino tubola muka po bosutuka te to ebi bébé Rico aza mwana vie na biso marai to mona na mama na mama Sonia bayaka na RTNC wana nga na sala stage na RTNC tuzo filmer pa ya mami lela na studio mama Ngebi bayana nga Dudu Chamala bayamba nga bazana na kati na boke mulai pamba te bo comprendre to mona mais réalité obso to yeko mona ndenge to mona i parcours abana wana eza na mwana mobali moko te africain abala mundele basali ne 30 40 azate de mariage azate na yebite soko yebi komela ya denzu tinda na photo ata mwasi ata mobali mundele soko bali na yeza pour les pires pour les meilleurs te eza temporaire donc pas na ye asali no contrat mais ba pasteur bozo pe loko bomeka to yebike to pesa bino pe devoir parce que o elinginga soki bo conseiller ngo pe o mona na olingana ngate pour conseil ezalaka na réponse te malheureusement bon ya des omoni pe na kati yote bon pourquoi bana bakisa eza boya libala ezali programme ya nzambe tout à fait soki mwana en fait soki oza mutu mwindo olingi obala na mwasi soit na mobali ya mundele soki nzambe nde abongisa ke bokozala mwasi na mobali ekosimba nango ekosimba mais sauf que biso ba noir toza déjà na complexe d'infériorité banda bamboka na biso bien voilà ndelo na lingaki ndo bimisa yango wana donc banda Afrique tozala déjà na complexe d'infériorité nga mwasi ya mundele biso nyoso pe to leka na ngapeta na ya awa na États-Unis tango na zala ku nano na kati ya mondo wana na mondo lisumu ngape na ya mwasi ya mundele sana na bango ebele o mekape na leka kuna o ganya lelo te mais o gagner nini ndongo nanga mobutu Bible et lobby dans Jean chapitre 10 le verset 10 que le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Donc ceux qui osent na molimo ya nzambe te, ozotambola na sanctification te, Satana ako sakana na yo. Biso no sotango to yakawa molimo mo santo zate. Donc tozomona moi si mundele. Donc eza complexe oyo et ya na biso déjà depuis Afrique. Ba tata na biso ba Chaki déjà biso ba complexe d'infériorité wana mutu mundele. Donc to banaki ko kansake soki obali mwasi ya mundele ou soit mobali ya mundele vie na yo pe ebongi. Ongeza bongote. Bible elobi que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Or mwasi ya mundele apesaka bonheur te. Mobali ya mundele pe apesaka bonheur te. Il faut nde azalande na esprit moko lié na liloba na nzambe libana na bino eko bima pe ya malamu po ba mindele ebele pe ba yebi biblia bazali. Voilà, bien sûr marqué ba biblia mais surtout tali sur 100% na culture na biso na tradition na biso o ya biso ba africain ezaka différent. Très bien, vous avez raison. Na sens nini to lo ba on dit manière générale le longa ya denzu naza soki mama za mundele faye bangana zwaka combien par mois faut monanaka ata soki na fimaka na sombi cigarette faut na ya na facture soki na ya na facture te to lali to lamuki boye pas divorce tozo monango awa toza na ba kebele awa boye to pesi charge wana na ba président communauté
ba président bazo sa l'effort mais to na ba mboka o ba loyali ndeko yo zolanda ya denzu ozolanda biso na frère Armando tozo sala droit de réponse te so ozana ndeko bala mundele yo po bala mundele so la na denzu benga ya denzu ezaka apona yo te mais peut-être pe bato baza mpandi na yo bamonaka ba défaut na yo ezaka ndengi to lobaka kaka to lobaka na parabole ke ndako yo lala raté moi yo yebesike tangaka izate. C'est pour cela raison pour laquelle pe okoya pe ko profiter na moi des mots moko boye bien na moi parenthèse moko o le frère Armando alobi ou bien ya denzu pe ebixi yo so to bi bon na sens ni parce que depuis to ye awa to moni na nous te o vient na biso moko boye à 62 ans ou bien à 65 ans d'âge abali mundele moko boye babala na swati na 20 ans hein ba ke petit ba ya comme na 65 ans ba sala même à 30 ans de mariage. So la majorité ba vieux to kutia ba leka na ba paramètres wana ba kweya ba sere pe o pe ba leka na paramètres wana sa nini ba kweya mais sikoyo nini o esala ka to kweya raison pour laquelle yango moi ya denzo atene point d'interrogation parce que awa soko bala ye mundele soki bokute na kawana okobi poématique ti mwana fois ko kisa 18 ans de bosa nini bokabwani na citation wana omoni ba difficulté ezali eza na bande ko ebele bazoko ka routine na mbongo te na famille okoloba ndiango na opesa détail wana mais omoni ezaboya libala ezali programme nzambe outo lo bango tout à l'heure c'est mieux que ozana katia bonzambe avant que obala mwasi ou soit ozwa mwasi sengana ne pas nzambe voilà ezali très nécessaire. Ce qui au moni libala babalani lelo après une semaine ba kaboni ezali kaka amour il y a passion kaka boye on un feu de l'amour ba kutani boye asepeli na yemba na moko babali donc atuni ata volonté ya nzambe te boko umbela te boko kabona il faut nane osenga volonté ya nzambe ozala passion ozela dans parce que moi si balinga kayete po azana tolwa ko telema to simate balinga ka moi si na bizaleli yango na Bible elobike la femme sage bâtit sa maison. Donc femme sage wana yende ako bâtir ndako na ye. Donc moi si balinga ka ete po azana taille bien azotambola bien te okokoya moi si balinga ka na bizaleli soki azana bizaleli malamu kuna nde okolinga ye. Donc yango wana monike libala soki babaleni lelo même pas une semaine ba problème un mois divorce azili sous divorce yango wana parce que maîtrise des athées yango wana tozonga na makomi ekopesa yo orientation na vie moi si oyo okozwa mobali oyo okozwa pobo sala mikolo ebele voilà na oyo tolobi ndeko soko profiter nango pe komela ya denzu parce que so to memi détail wana bandiko mosusu bazon d'une manière négative oya okamwa pe na communauté mais comment bango bapona kaka thèse wana nzoka ezalaki bref fini oyo tobongisaki pamba te to meka pe ko transmettre pamba te eza ya ndeko nanga moko auto bala mundele na Australie atindi ba photo awa bato Afrique bapesi bezi na biso nyonso toza na poto o ndenge nini ya kipara biso te mwasi wana mundele azuye bandeko soko bali mwasi pe ya mboka na yo osali mwa ta pasi oyo zoleka na bandeko Afrique ba yeba te ba lobaka ke mwasi wana tiao na kisi nde mwasi azo bénéficier na mbongo atonga obali pe ya mundele ozokipe famille te pendant l'état balobi susu mwasi wana toyebi yango nde raison pour laquelle na analyse ya denzu na lingaki peut-être to memango na paramètre wana po bandeko pe ba kolanda biso basa nini ba comprendre parce que mundele herbe balani na ye herbe balani na ye herbe balani na ye baka soki $10 na ye na ya yo avant bolia na ndako fo bosangisa mais biso na ba africain eza différent oui yango wana tolobi ba coutume ba tradition yango wana nyonso wana eza na kati ngana za lipasa na nga biologique aye kotala ngana mwasi ne na bana ngana bala mundele mais soki ke balingi balia fo babimisa mbongo mais na biso ba africain nde ngwana bakozonga su na ndako la gate eza différent omoni ba détail wana na yebike boyebi yango te mais toboto pesa bino nyonso ezaka ba flash ya denzo apesi pamba te po bo comprendre que réalité pe ya poto na Afrique eza différent na poto pe pasi ezali c'est raison pour laquelle komoni soko yebaki ataleka ya denzo wana yo tsaka emiso benga tanga na za ana wala la libala la tindili ba para akoya bobala nipe na pe ba pasteur nyonso oyo pa pasteur oyo nyonso balingaka enseignement pe balingaka pe ko compléter na baninga na pesi bango bambote parce que mutakoka na nyonso azate voilà frère Mando toleki na biso mais
poto ke pena na osuka la monita milani zo kende bandeko na yebi ke bo sepeli to ça la deuxième volume nango na ndenge bo koma frère Armando question lelo to mona bandeko mususu aye na vacance alingi mwasi omona ya difa mwasi aza na 15 ans na poto mobali aye peut-être aza peut-être na 2 ans na poto na aza na une expérience ya mboka Monto ya zana plus d'années hein? Mais siko basangani babala ni ndeti siko ya mobali azana une expérience te mais amimi mwasi d'une manière que ndenge tolobaki na koyiba na lukuta ngai na ye ya difana zaki mwana ministre boye nzoka bazalaki quartier moko naza activiste tala na tiki ba société boye banini mwasi amoni bongo pe 15 wana pe boye nanu babenga ete pa batakuta na mboka basali alliance babalani amemaki ka na lukuta sikoyo yebisanga bakaya bongo mais siko question eza boy frère Armando mobali oyo azoko linga mwasi na ye na lukuta et pour na za direct na lukuta ti babala ni posa ne koke akosa kaka mwasi na ye sort na ye eza nini voilà omoni même na katia langue française balobike tous ces pays ici bas voilà tous ces pays ici bas ce qui lelo ozo kosa mwasi na yo omoni ya des autres alliance basala na côté alliance ezali vraiment très sacré ce qui ozo kosa mwasi yebake à la longue okofuta ba conséquences wana écouter ayo parce que nzambe a côté la kamuntu oyo azana faiblesse voilà côté liyo po yonde bazo kosa yo parce que plus ozo continuer ko kosa yango yo moko on le bien na Exode chapitre 20 verset 15 tu ne déroberas point donc ozo kosa moninga mais makambo oyo yo ozo sala moninga azo sepela ngote yebake nzambe akobeta fimbo yango wana to lobike libala ezali bato mibale ifonde ba yokanaka na ba sens nyonso banda libanda ti likolo ya mbeto ifonde entente ezala na ba sens nyonso kuna pe ba bénédiction ya nzambe pe ekoya soki lokuta ekoti makambo mabe ekoti bénédiction ya nzambe na libala na bino ekoya te. Voilà les frères Armando ameki kopesa biso moi vérité selon connaissance moni ba serviteur o bazoko batela biso pe na parole c'est pour cela bomoni to bengaka bo benga na numéro wana o yaza na posa aza contact ya bishop ya frère na biso Armando Ngoma Kinanga contacter ka numéro ezana se wana bokozwa biso nde bokoyeba ndenge nini ya kosolola naye. Voilà frère Armando Ngoma Kinanga sikoyo frère Armando ezana biloko mususu ezabo to poser question. Mariage à distance, ezali soum. Bon, en fait, ezali soumouté, mais ezali très difficile. Dans le sens que au moins ba mariage à distance, to kuta ngope ebela. Mobile yaza awa na poto, mais famille kuna ba lukeli ye mwasi. Voilà. Pour ba bali sa mwasi wana. Ouais, to yebiloko wana. Ezali très dangereux. Mariage à distance, mosusu ezaki mobile aza awa, mwasi aza kuna na se. Na mboka mosusu. Ezali ba mariage moko très difficile oyo ezo senga penza maîtrise ya likolo parce que yo oza awa famille na yo balinke obala mwasi mais bango kuna nde balukeli yo mwasi mariage wana eza ba problème terrible parce que tant mosusu oko sepela na mwasi wana te donc soki o sepeli na mwasi te okozala na paix du cœur te parce que chaque fois okozala toujours na problème donc mariage à distance ezali soumuté mais ezali problématique parce que ekomema bino na ba dimension moko ya kosakana te donc c'est toujours préférable que obala mwasi oyo oyebiye bo solola yende pe hein bozala na union wana boyebana nanu avant après bobalani na bino makambo nyonso ekozala na bino bien. Voilà la raison pour laquelle Kenelo frère Armando Alobi ceux qui te repèrent moi commentaire nango parce que au moins na moi détail on y a des jours alinga opia commentaire directement pour Nathan hein parce que ceux qui tempé ke mulai o ko skipper na yo émission parce que na kati wana to yebi biloko ani salama famille ba lingili au moins wana ba yebani ba famille hein peut-être boza batu ya région moko mais ligne de conduite ya moi si o bango bazo pesa yo ba yebi angote
malheur wana ekelanda famille bien ekelanda yo mobile totelemi wana frère Armando aropea biso réponse te yo moko koma na se wana yo kolanda biso parce que biso to sali transmission raison pour laquelle omoni eza mabete ne frère Armando alobi eza na lisumu te mais yango basali biso temps ya observation ndenge le frère Armando auti koloba moi cha malamu aza tolobi te basi tu baza mabe tolobi tu pe teke o basi tout baza mabe ou bien baza malamu mais ndengi frère na biso alobi ki faut ko sambela zwa ata tankaka zwa même temps final ya osala sacrifice nzambe ndala ki so nani oyo molonga nina na yo yango na pesa commentaire moko pamba te to kompena ko chiter vers la fin to tikalika na question mo ya suka question na yango e ko sala conclusion ya synthèse ya Yadinzu yango mo lelo so totali même na banzembo kende to lobike nengi bible lobika ke mon peuple périt par faute de connaissance preuve en est que to pesa biso to pesa bino réalité yango omoni lelo ata na banzembo lelo to komi kotala lelo banzembo mususu ba komi obetela biso moderne oyo pe e komi ko détruire biso ozomona yango ememi biso pe na ba sentiment wana mais raison pour laquelle au frère Armando doit transmettre est très capital sambela zoatan ya oyeba parole de Dieu ndeko biso tout wana ba téléphone inazo reprouver bino téléphone nyonso et kotara 220 numéros et kota 223 te 224 te soki te meta na téléphone no bien komela nga na se wana nde yango système eza ya système à Google pour répertoire na yo ekoma mulai omoni biloko wana na peso différence ndenge nini zoatan ya koyeba ata 4 versets bibliques et que peso pe bokasi pona nini oyeba pe kobanga nzambe Facebook yo la makase na ko connecter baninga na ko sala partage na ko sala bani meta ya kozwa bible ka ko bible ata na ndako ndeti boto za na confinement te na efsa bino na émission to sala la fois passé ke ndeko est-ce que ba verset tout pasteur a pesa ka temps ezamuke ndeti na poto ya église soke umeli des heures du temps peut-être il faut pasteur a pesa profondeur pena ya maté ya ndeng frère Armando a personne na détail bo ezate pamba te ba service eze belé betapi eza ebele mais na ndako zuata na yo ata verset wana zongo 3 mois passé ou 5 mois passé tanga kaka eko peso pe connaissance na parti mokobwe eko peso makasi ya combattre eloko mokobwe c'est pour cela raison pour laquelle frère Armando a pesi biso raison na ye yo ndeko soki omema mwasi na yo na nzela ya boyebaka ozotumu na libulu wana muta kokwa yango muto ya kokima mbango te yo moko frère Armando question otebike batu ba peut-être batu ba se tenter nango te mais tozotu nango d'une manière générale est-ce que rapport sexuel sans mariage ezali somo soki mwasi na mobali balingani bakoki jamais kosala ba rapport sexuel avant mariage wana tobengi yango fornication. Rapport sexuel sur mariage yango wana nzambe alingaka ke obalani nanu na mwasi kuna nde bokosala nde ba rapport sexuel parce que ya denzo bible elobi ke soki yo mobali osangani na mwasi ya ndumba et que mwasi ya ndumba wana azala na ba démon na ye soki ba démon na ye ezalaki 10 bokabolango 5 etika le pa na ye 5 ye pa na ye binomi bale bokomi na ba démon. Donc mobali okoki kosala ba rapport sexuel na mwasi nyonso te oyoyo oyebite okokite parce que tango ozo sala ba rapport sexuel na mwasi mbala moko ozo kota na kati ya vie na ye yepe azo ya na vie na yo bozo sala union parce que rapport sexuel ezali union rapport sexuel ezali alliance entre bato mibale bozo sangisa banzoto mitoki na bino ozo sangana. C'est dans le domaine spirituel ezo kwei sabino eza makambo grave yango wana nzambe abetaki David pona makambo yo ya son mariage abetaki pe le sacrificateur Josué pona makambo son mariage. Donc rapport sexuel il faut dans nos mariages aller bosali rapport sexuel sans ça et que ça raté. Maintenant ce qui moi si na mobali ba balani kunande boko sala ba rapport sexuel ndenge bolingi parce que nzoto ya mwana mwasi ezali po asepelisa mobali na ye mobali pe ezali po asepelisa mwasi na ye kunande boko sala ngo ndenge bolingi bozo tosande biloba na nzambe. Voilà, et bien, tout le monde peut être comme une émission na biso, nzoto ya mwasi eza sacré. Lelo même habillement échangé. Yo comment on l'a taka pour ba mona ko denda na yo
ning frère Armando alobaki tolo na yo ndeko mobali nonde fo apprécier ka yo omoni mobali na yo fo apprécier ka yo mais na ngina sukisa boye pona ko sukisa émission na ngana sukisi boye ndeko yo bali atoza na 15 ans de mariage 20 ans 30 ans 2 ans 8 mois bozalaka bien chérie je t'aime na téléphone simba te sengaka présence pamba te si boyebani parce que bolingani bokomi mutu moko mais soko moni na ndako oh nazo comprendre mère te nyonso nazo loba mikolo e compréhension ezo simba te mais yo moko pe mitalati est-ce que ngana tambola bien pona ko mona complication na ndako père pe soki azo comprendre mère te est-ce que mère température na ndako ebeba est-ce que mère azo tambola pe bien pour makambo wana ya eza bongo frère man siko na bino mibale nde ezalaka okoya komona satana akotinda te papa bokilo aya po apelisa moto akotinda te semeki aya kaka obosala nzambe pe akoya na balolenge ebele nde bomona na kati ambiance esali nini ekufi na ndako soit mwasi akoboya koyoka mobali na ye soit mobali akoboya koyoka mwasi na ye c'est pour cela na yebi pe bandeko ebele musu balandi biso bazana matata ya mwasi na mobali mais balinga na mwasi na mobali bakoma kutukoleka ndeti kutu ya denzu na deti non mais or ezalaka bien te ya denzu soki mwasi na mobali balingani il faut batia nde bolingo na bango na ba tendance nyonso mais si ezateke non on dirait bitumba on dirait ko finga na te l'amour supporte tout yango wana balobi yango na kati ya Biblia que l'amour supporte tout wana ezana sens que bozo vivre en paix il faut de paix ezala na kati na bino wana nde toyeba ke amour ezali voilà yango pe ngana olobaka na bino ba serviteur frère Armando bolimbisa bosale fort lelo toyebi ke babiloko na se salami bozwi pe ba retour ebele maintenant on peut besoin d'une solution te même ba serviteur au bazan Afrique même pe ba o bazan poto Océanie Amérique na Asie toyebi toyebi ba makambo ezali partout biso tozali ba citation eze belé à ko régler mais biso toye na TVT ke poto za solution mais to lobby kaka peut-être ko peut ko fortifier bande ko mususu o ba Rolanda biso mais bozwa temps ya enseignement bozwa pe temps ya observation na bana na bino o bozali ko kamba pour lelo la majorité mabala mingi et ça li pas même 4 mois mais pasteur atali veste atali pe présence ngana ko père d'évangéliste Armando te ya sunga c'était un grand sacrificateur talande musala na ye oyo azosala nzambe pesa ye pe mwasi oyo akovanda ne pamba te ministère na ye esala nini etambola kitoko mais soki kaka yo ede na permettre di no frère ndenga sali bwena sœur bamonani kaka lobi soki mbebe ye yo po contribuer na lisumu na bango te. C'est vrai. Maintenant, il y a des gens biso to lobaka toujours que les gens n'ont croyants, n'ont chrétiens. To lobaka toujours. Ceux qui pasteur azana kaka croyant pour baza ebelé. Ba pasteur ebelé kaka kombo kaka pasteur mais ayebi na ye kibu pasteur te. Voilà. Donc amila tika kombo wana mais ayebi na ye kibu pasteur. Yango wana lelo oye ozomona bango ebelé. Nzamba lobaki ke yo mwasi na yo aza wana. Nzamba lakisinga mwasi na tango mosusu alakisini yo dete. Babala ni yale ebimisi problème tango mosusu bazo balisa mibali oyo baza déjà na mibali en fait basi oyo baza déjà na mibali na bango mais azo akobalisa ye na mibali mosusu mobali oyo aza déjà na mwasi na ye otika mwasi wana bala oyo donc nzambe azotinda ba pasteur misusu te mais bazo kotisa nde mbutu na ba mabala. Voilà to komi na suka na opposer question te mais na repesa nde commentaire question wana soki ekezongela frère Armando na sima parce que to moni déjà 1h10 lelo yo frère Armando alobi na biso ke tozana ba croyant na ba chrétien eza ya mobali mususu amelaka fort mais moi sina prière mais moi si amoni ya wana za mayele aza botosi atali ki masanga na ete mais soka lobi babalana toujours bakokende ko banda wapi na famille pe bakokende kosuka na église omoni paramètre wana eza na boyi to kende mission mulahi paramètre wana ezali amelaka fort mais ba memi ye na église to yebi biloko wana ezali mwasi mususu pe abota bana na ye mais ayebisi mobali babala na ke ngai kutu déjà si to boya na tata bana bana ba mobali pe ndenga lingi mwasi ne bavandaka mais ça sans tenir compte que libala oyo bota mwana soko ba loba ngo ekufaka te
ba mikolo nde ba loba ngo na paramètre mais na kati za na ba détail ebele lelo soki yo bota na mobali wana bokabwana bana wana baza mikie papa na bango abando kozala na ba information na bango à travers bana bien à travers mama. À travers mama siko bapeli wana yebando sepelisa mobali wana est-ce que bapeli ya mwasi wana yebando sepelisa tata wana ekemona ka ndeti ke basala kanini ndeti ka ke babibakala bango ba confusion wana ezebeli. C'est pour cela ya Denzu atiki bino na qu'est-ce que c'était na tiki bino wana nde émission oyo ya mibaleke ya to kolobela sur oyo nazana ba question nango na bongisaki na bombaki yango na page nanga ya sima nde yango na lingaki parce que nazotala temps wana déjà na moni 1h10 nde to koyebisa bino ba détail wana na ba conséquences lokola ba serviteur bazali totiki devoir wana yo ndeko osepeli nango na soka komela ya Denzu r na koya na yeba pe nini yo tokoki suko compléter pamba te to mikoza connaissance lisusu parce que bakawana ezebeli. Voilà que bana nzambe nyonso bolandi biso nzamba pambola bino na 1h12 ou 11 minutes oyo bozui pona ko landa kaka très bel moment oyo yango ya Denzu alobi émission eza examiner toutes choses donc tozoko examiner nuance yango bates biso tokena biso ko s'en charger na batu te na polémique te mais tozoko analyser biloko o eza naturel pamba te liloba nde yango esalaki mokili poto vivre. C'est pour cela ya Denzu atali alobi ndengo wana te ya yefo ezala na titre wana bomoni na se wana benga ya Denzu email eza wana okomela ya Denzu na ba question bino nyonso bobenga biso boza na Afrique Sud boza na Espagne boza na Paris Hollande Belgique Liège kuna bozwami bino tu bozana Irlande bino tu bozami kuna na Chine bobenga ki ya Denzu bino tu pe bozana Amérique du Sud nzamba pambola bino na très bel moment oyo bozo linga pena kozwa tana bino ya kolanda ya Denzu pe bozo koma kitoko bozo benga ya Denzu ndenge azo yambela bino frère Armando Ngoma Kinanga vraiment que tokomi na soki émission na biso frère Armando so za na mbote ya kopesa bandeko ba pasteur ba collègue oyo zo sana na bango nzamba ba opambolo mais tozali na question moko to tuna on émission ke ya parce que bandeko ebele ba komi yango na se na bosani te mais na boyi na komaki yango na yebi ke bazelaki yango na éviter so na retourna ngo mais le roi si to sali globalité na biso na retourna on émission ke ya nzamba batela bino tokutanya la prochaine.